Mbote, shalom, chers peuple de Dieu, chers auditeurs de la radio Parole Vie. Merci mingi na ebi ketoza vraiment ebele pour na rendez-vous monene ya losambo ya internaf ya lundi ya lelo. To pesibino mbote mingi na kombo ya nkolo na biso Yesu Christo Nazareth nzambe moko ya solo pe ya bomoy. Oyo asali biso lisusu ngolu ya kopesa biso mokolo ya lundi ya lelo. Pona losambo ya internaf tika Yesu Christo Masia Nazareth azwa lokumu kembope masanjoli. Merci beaucoup cher peuple de Dieu, cher membre de la famille, cher papa et maman oyo boza branché na parole vie pe na ba chaîne na biso nyonso partenaire ya YouTube tika Yesu Christo Masia Nazareth asalabino ngolo pe bola mumingi lendi ya lelo toye pona internaf. Ezara na objectif moko toya kapo na ko sambela po na mabota na biso. Oyo eza intercession. Eza intercession moko international. Po na mabota nyonso, po na ba famille nyonso, po na ba auditeur nyonso, po na ba téléspectateur nyonso. O bozomi de partout à travers le monde entier. Nzamba salibi songolu ke na nzela ya radio parole vie. Toko kwa kuzwa ngonga ya kubondela na ntina na mabota na biso. Cher papa, cher mama, likambo ya losambo oyo ya internaf eza ko priokipe tout le monde e epargne mutute. Papa, mama, mon frère, ma soeur, oza na intérêt ya kosambela po na libota na yo. Oza na intérêt ya kosambela po na famille. Oza na intérêt ya kosambela po na bana o nzambe apesa yo lokola lipamboli. Oza na intérêt ya kosambela pona mobali o nzamba pesa yo, pona mwasi o nzamba pesa yo, pona baboti o nzambe apesa yo. Oza na intérêt ya kosambela pona bango, oza na intérêt ya kosambela pona bandeko na yo o baza même na bamboka ya bapaya na musika bisika bango bazali. Peut-être yo na bango boza en distance, bomona na ka peut-être difficilement, peut-être une fois na année, peut-être 2 ans, 3 ans, bomona na kate me boso la kaka na téléphone. Mais bisika bazali, nzambe azana bango elongo, nzambe azomona, bien aimé lo sambo na yo, eza vraiment importante monene, pour na ko soutenir bandeko wana na kati ya lo sambo. Voilà la raison pour laquelle nzambe akoki ko inspirer, tope ko pesa message oyo na mosali na ye, oyo azali le visionnaire, le responsable numéro 1 de cette chaîne. Ya radio parole vie nantina na ko sambela kapo na mabota po na ko se soutenir les uns les autres tika nzamba bomo Yesu Christo Masia Nazareth ale kana ko pambola biso nyonso bandeko otoza branché na radio parole vie na butu tope na tongo ya lelo. Nzamba pambola biso toza na activité monene na mboka ya Luanda na mikili ya Angola. Activité monene ezali kuna ya 15 jours de prière ezali losambo pona mabota, losambo pona ba famille. Mosali na nzambe pasteur Herbi dadi azobanda lundi ya lelo ndenge toza awa na ngonga ya 3h o tozali 4h o tozali tope na ngonga nyonso selon esika ozali ko sambela na biso elongo. Donc na pokwa ya lelo a partir ya 15h nde programme wana ya losambo ezo banda na église na biso ya CFC Angola bipayi wapi ekambami na mosali na nzambe tata na biso Pedro Luyeye nde bisika oyo wapi losambo ebongisami po na mabota nyonso. To bondeli yo papa mama ndeko oza a l'étranger partout bisika okoki kozala oza na famille baza na mboka ya Angola bisika bazali pesa bango message oyo, pesa bango adresse oyo, pesa bango numéro oyo toko pesa awa ya pasteur Pedro Luyeye oyo azali le responsable ya église ya CFC Luanda pour que otinda mabota tope bandeko baya basambela elongo na mosali na nzambe pasteur Herbi Bisiamo. Numéro ya pasteur Pedro Luyeye ezali plus 244 943 42 40 46. Wana ezali pa numéro ya pasteur Pedro Luyeye to bandeli pour na meilleure compréhension. Plus 244
94 342 40 46. Obengi na numéro wana ozui pasteur Pedro Loyeye oyo azali responsable ya église CFC Angola nde akopesa bino adresse bipayi wapi église ezali pour que mabota baya babondela nzambe elongo pour que délivrance ekota na kati ya ba famille. Merci beaucoup. Tika Yesu Masia Nazareth a pambola biso to koki kosambela to kangi misu na biso to sambela basali na nzambe toza ko élever Christ pona lundi ya lelo apesi biso o ezali début ya semaine première jour ya semaine asali biso ngolu to banda journée to pe mokolo yango na losambo yango to sambela ko élever Christ pe kotika moment o nyonso ya losambo na maboko ya Christ ke Christ amimoni sa makati na biso na lisungia molimo mosantu to bondeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur. Kolo topesio merci. Kopesa biso lisusu makasi pe kosala biso lisusu ngolu ya kopusa na presence na yo na butu ya lelo na 3h 4h du matin oyo tozo sambela elongo na mabota oyo ezwami de partout à travers le monde entier. Tika Yesu Kristo Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bombo aleka na kopambola. Moko na moko Yahweh Nzambe Tata. Merci pour la makasi, merci pour la santé, merci pour la kimia, merci pour la bolamu, merci pour la souffle de vie, merci pour la journée malamu, début de semaine, merci pour la occasion oeza favorable pour la biso. Tika Yesu Kristo Masia Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bomoi aleka na kozwa lokumu nkembo pe masanjo lipo ete yende aza mobateli malamu na kombo na yo Yesu Kristo ya Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bomoi nde tobondelaki boye kolo topesio merci mpona butu malamu osepeli kosala biso ngolu kolamusa biso napongi kopesa biso makasi na nzoto kopesa biso kimia pe ko permettre que Yahweh Nzambe moment oyo to pousse na lisusu na présence na yo na makasi na biso tende tolamuki na pongi na makasi na biso tende mabota nyonso ya mokili mobimba eza branché na radio parole vie pona kobondela na biso elongo me na se na ngolu pe na bolingo na yo Kristo Yesu a Nazareth yango tosambeli kopesa yo merci pe ko recommander lisusu moment oyo ya losambo na maboko na yo mosantu. Tika esepelisa yo tata komimoni sabakati na biso Yahweh Nzambe bomo ifongola lola na yo afin que losambo na biso tata ezala accompagné na biyano solution epesama Yahweh biyano epesama na mituna koloba beli babika koloba kanga mibakangolama mabota Yahweh Nzambe tata ezwa kimia oyo koloba perda tika nyonso totiki na maboko na yo tika liloba oyo tolingi koyoka na moma oyo tika Yahweh Nzambe liloba oyo epesa bomoi epesa esengo epesa kimia liloba oyo emema biyano na mituna na biso na kombo na yo Kristo Yesu Masiya Nazareth Nzambe moko ya solo pe ya bomoi nde tobondelaki bona kondima tolobi merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus Christ tobeteli Yesu Masiya Nazareth maboko makasi. Merci beaucoup chers auditeurs, chers peuple de Dieu. Tozo le kana liloba na Nzambe elongo na mosali na Nzambe l'évangéliste Ladi Lumunga kyo mobuki bikeko nde azome mabiso na exhortation pour ekotisa biso na kati ya losambo. Merci Bishop Paul Blanchard, merci Charles de Feu. Nzambe azola kompona pesi biso lundi ya lelo baninga nyonso tozo landa émission oyo ya Eternaf intercession internationale des familles Oezo Sungabiso Namokile Mobimba. Que tu sois loué. Merci Nama Karine. Merci Nama Passi. Et merci Nadad, Pasteur Herbi, pour cette opportunité. Ndeika ka Pasteur Herbi a terri biso le samedi pour nako la biso si IL de Bethel sa référence. Comment Mirai Monene à Jéricho et bien koko ya bongo maloba etikalaki. Il y a un autre Zotanango dans le chapitre 16, il y a 1 roi, dans verset 34. 1 roi, chapitre 16, verset 34. Nathan Nakombo Naïsou. Amen. De son temps, Iel de Bethel bâtit Jéricho.
il en jeta les fondements au prix d'Abiram, son premier-né, et il en posa le porte au prix de Ségub, son plus jeune fils, selon la parole que l'Éternel avait dite par Josué, fils de Nun. Certainement, il de Bethel, à ce qui heurèrent, Bisika oyo nzamba tika maloba et pas ya Josué après avoir ya kokoe sa mirai monene ya ville ya Jéricho moto tongate mais soki mutu ya makase koya mutu moko mutu makasa koya bongo atonga lisusu mirai oyo atonga ville on nzamba maudire on nzamba pekisi les interdits mutu akoya à vivre makambo. C'est comme si c'était une blague. Mais tant qu'il de Bethel a été temps à yé, à mon qui a ma coquille, à un bon, à ton sous ville, il y a Jéricho, à ton mou la mur, bon, tant qu'il y a un fondement, une fondation, à perdre mon alibousso. À mon qui a un bon jé, mais moi n'a qu'il, moi n'a koufi. Tant qu'il y a commis à ta ba porte, à perdre mon yasuka, plus jeune fils. Bien aimé, na vie ce qui osa mato imangongi ne to bagabiso na kin muto mutu makasi oko vivre makambo etikala ba mosusu esama ba famille na bango surtout to na li tozali na intercession de famille internationale ba mosusu na ba famille batika bibaka baloba awa na famille oyo mais wenza ki na mauvais sens ezaki négatif na mal ezaki maléfique malédiction. Mais biso ba Christo quoi ça? Mais on nzambe atiki muta ko changer ya ngote. Amen. Soki yo on dit on changer neti beje blanche bon sou muta bio non ba ko changer pe maloba ya nzambe. Ba changer Bible, o ko changer mon dengene. Impossible. Nzambe si alona maloba na ye ba koma yango na mikanda muta ko iko varier yango azate. Ni pasteur, ni prophète, ni apôtre, ni docteur, ni évangéliste, osan à droite et à changer parole de Dieu. Amen. Au coquin qu'on compliqué à monter, ce qui est écrit est écrit. Yango hier de Bethel, Nathan aye, aye à Tonga Jéricho, à Koutani na makambo nzambe à Loba et pas à Josué. Oh ya ko banda ko Tonga ko pedre. Comment na mirai mon ennemi à Jéricho? Na c'est bien na passé orbitant en zone ba par rapport à ba description na yango. Kota la surface ya épaisseur ya mirai 6.50 m. Ndeko, kasi makadam de makadam surtout biso tonto bengaka na king a makadam ou prince ezaka 6 m. Ba msou pe 7 m mais plus c'est 6 m. On commande à mon aîné à ma cadam bon au basali mur. Mon laïn en haut y a 10 m. Na l'icône en haut, ils ont rappelé Nzela. Ça dit même roi à Tamboula qu'on a couloir roi. Et Nzela. Menzoka, ils ont mur mobimba batongele en haut ville. Bien aimé, on est bien à vie à moto. Ba limitation, ba barrière. Ba frontière non so diable qui kotia et pas ina moto. Mais faut yeba, dimension ya barrière. Er moko de fois tout zo nga et pas ina moli monsanto, a eba ko fait découvrir biso ou e bombama. Oko ki ko yeba, na famille na yo, makambo ba koko ba laka, ou ba déclara, ou ba annonça. Ba complication nyos ba tiela bino na famille na bomo na ba vie na bino ezali na hauteur nini ezali na dimension nini neti mir ya 6.50 m oboka kona mukolo moko ta yango ko remarquer ba sala nzambe tango nzambe ebisi Josué okosala 6 tours ya mir na 6 jours mais le 7e jour bokosala 7 tours na mukolo moko na 7e jour. Incroyable. Même il y a beaucoup de gens apaisent ma description, apaisent le lingue y a qu'on marche, beaucoup y a un marteau parce que marteau qu'on rebouque y a un terre. Rien. Ma camarade sur un autre thème de rebouquement. On a sa pomba, on a sa golette à famille. Ma confinement qu'on a gâté, ce qui est la priorité. Amen. Makambo mosusu na mabota na biso ko ye na monokote o naza monoko makasi na koloba maloba na ekoza nile sans effet liboso ya obstacle.
obstacle. Jéricho est là qui obstacle pour Israël. Et c'est là que Israël a percé, a avancé. Mais bakoki ko contourner Jéricho, il faut ba percer ya ngo. Makamo susu na vie ko contourner ya ngo te percer le kana kati na ngo. Ko panga ngomba te affronter ya ngo. Affronter ya ngo. Yo moni moto, ma passé. Des fois moto zo mona la moto munene. Mais na kati des ba papier, yo zo bangé pour année. On dit pourquoi David a conseillé Goliath? Parce que David a tambour qui n'a au nom de l'Éternel des armées. Amen. Yo tambour la combo nan. La combo koko na bino, la combo ya mama, combo ya noko, combo chef de famille, combo ya nganga moko. Et ça parce que nous sommes na combo ya nganga. Et puis a gangi combo na ya bige non makam ko salama. Ozokosa. On se manque pas de Dieu. Ne vous y trompez pas, c'est que l'homme aura semé, il le moissonnera aussi. Ce qui est en limité, Makambo Yesu a consacré la vie na yo pena libota na yo ekondimi sabato. Amen. Oyebi tango Israël a tourné 7e jour. Habitant à Jéricho, bas soldat à Jéricho, bas guerrier à Jéricho, roi à Jéricho, bas où c'est quoi? Habitant là bas zo bas zo bas mi amoune non totonge ango pona makambo aboué mutoko buka biso azate bas sali c'est tout ya koyemba ya kobeta ba fanfare mais oui c'est ma blague mais nzo kande nzambe bané kolongo la brique moko nazo kwa sireyo na kombo na Yesu Masia de Nazareth nzambe azolongo la brique moko na ba barrière nyonso ya vie na yo. Amen. Na ba barrière nyonso ya famille na yo. Amen. Dieu est en train d'enlever une brique pour que yo longa. Amen. Kobanga diri ya likambo esalite. Kobanga te tan ya makambo. O monene ya likambo. Yonde pa makombo na Yesu. Amen. La Bible dit ceci. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Dans les cieux, sur la terre, sous la terre. Tous genoux fraîchissent et toute la confesse qu'il est Dieu. Amen. Ce qui nous connaît, c'est tatoué sur les Nzambe. C'est qu'il y a un long isayo. Yonde la libota na yo bo tatola. Yesu Christ Nazareth aza Nzambe. Tant que yo ko tatola Yesu aza Nzambe, eza ta o Nzamba ko sala pona vie na bino. Eza ta o Nzamba ko sala pona libota na bino. Libota mabota nyonso ya mokili toka na mana Yesu Masia. Pona ye aza na makoki ya ko buka magomba ba mirai ateza ni nene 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 ateza ni lainde nene nene liboso na Yesu ko bukana au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yango omoni iel de Bethel tango ye atonga le sumirai yango tozolo baboye na kombo na Yesu moto akosala ke atonga bisika nzamba buki makambo ekwela ye. Amen. Oh nyoso ko meka makambo ekokwela ye. Mais oh biso to tatola Yesu Masia azali kolo ya nyoso. Yesu Masia azali ko li bota na yo ata problème za ndenge nini oh bobota kate bobala kate oh ba voyage difficile oh makambo nyoso mikana na potezo bimate makambo oh bazo luka yo ti na ba justice ya mboka ya poto yo so yebi likambute problème za oyeba likambu te Yesu akokote la yo pe akobunde la yo. Amen. Oh Yesu aza molongi akomi si biso ba plus que vainqueur parce que yende alonga. Amen. Yamo tozo clôturer awa. Bible le bina biso na Colossiens chapitre 2 le verset 14. Il a effacé l'acte dont nos ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Amen. Il a dépouillé les dominations. Domination ni on se tient mais la bino Yesu a dépouillé à moi. Amen. À quoi est ça ma mire? Amen. À quoi est ça ma Goliath? Amen. Mamba nyonso qui est-il grand du montagne devant Zorobabel, tu seras aplani. Qui es-tu? Tu seras aplani. Allez, ma ngomba nyonso ekouéya. Amen. Dernière parole, vie est telle, na lendi à l'élo. Ma ngomba nyonso est telle, mais la bino. Amen. Ma mire nyonso à Jéricho est telle, mais la bino. Ma Goliath nyonso est telle, mais la bino. Ma kouéya, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci de Jésus, ma merci beaucoup, évangéliste Ladi Luyunga, qui est Moussaï Lanzambe, pour na liloba oyo et percé penza mitema. Tika Yesu Masia Nazareth Azwa Lokumu. Merci beaucoup chers auditeurs, chers peuples de Dieu, chers téléspectateurs, yabaraba chaîne, nabiso partenaire, Owapi, Ezaliko Sunga, peuple Nzambe,
de partout à travers le monde entier, pour la délivrance, lundi, y a lelo na ngonga ya 15h na église na biso ya CFC Luanda Oyo et kambami na mosali na nzambe pasteur Pedro Luyeye bongo losambo ezo banda to pe programme ezo banda lundi ya lelo na ngonga 15h ezali prière pour na ba famille mama ya likambo ezali personne ne touchera à ma famille moto mon côté a ko simba ibota na ngai yango nde ezali mama ya likambo oyo to ko bondela na yango pendant 15 jours na église à CFC Luanda Tika Yesu Masia Nazareth à Pambola binoto rappeler numéro s'il vous plaît pour na bande koboza partout à travers le monde entier et puis pour na bande koboza na mboka ya Luanda pour na ko contacter Moussaï Nanzambe pasteur Pedro Luyeye numéro ezali +244 943 42 40 46 au contacter pasteur Pedro Luyeye pour na kozwa adresse ya église CFC Luanda bipa ezali pour que opusa na wana to bondela elongo tokobi pena na suka to souhaiter bino très bon débit ya semaine elongo na Yesu Christo Masia Nazareth tukutani lobi mardi na suite ya programme na biso merci que Dieu vous bénisse.